Pekisa banana yo Pekisa banana yo Toswana nebiso na biso papa kokoti sabana te. Voilà, c'est bon. Honorable Zakari Baba Baswe. Ça c'est le fils d'Ngade Ngadios mon ansouk avec Black Story. Yechimanga. Aïe. Avatar DJ Moïse. Bismillahim alaikum, halayme hala. Bismillahim alaikum, halayme hala. Bismillahim alaikum, halayme hala. Bismillahim alaikum, halayme hala. Bismillahim alaikum. Bismillahim alaikum. Bismillah. Bonjour, merci na balandi nyonso ba o balanda biso ba o ba sepela kana biso ba o ba sepela pena chaîne na bango ya bien soko lingi o mona pizza ba image ya bien otala pizza makambo ya solo information ya bien aïe o ekana MTTV donc comprendre que kuna nyonso ya bien ezalaka kuna nyonso ya bien kuna makambo ya bien information ya bien ba news ya bien makambo ya mboka pe ya solo donc ya bino ya ngoyo boya bo s'abonner tozalaka toujours bana misala na bino nde ba boss na biso à mon boss à moi sans oublier mon boss à moi Enoch Matalien zala mon boss balobi zala pour tinati balobi sans oublier mon cordon à moi amigo aïe na leli balobi na liso ya bato ya nzambe liso ya nzambe o wapi asala kama bomona crayon solo bomona moi poutre pe ya bien Nathalie ngo pe ya moi mandefu quoi botala pe biso bien ba vito benga kaye ya the best 7 étoiles bonjour na balandi nyonso o wapi balingaka biso pe to lingaka bino ndeka to lobaka to zalaka bana misala na bino nde ba boss na biso botinaka biso to sala ka bino musala o ezomona na miso ya bato ni ka to lobaka to jali cette fois-ci on va bouger hein la chaîne na bino moko ya bien chaîne o ya bien zala biso pe to dondo balobi na boss na biso boss de Brino umela mokonzi moko bien balobi sans oublier asima ya caméra bino buye biliso ya bato ya nzambe ceux qui jetent le biliso ya bato ya nzambe déjà na bandako beaucoup mikotuna nani wana de best 7 étoiles zala yanga et lelo nazanga mon côté na plateau nanga lelo vraiment nazanga mon côté na plateau nanga sans plus tarder voilà vraiment cette étoile ko banda ko fongola biso to yeba to lobaki lelo vraiment to yete beta masolo to découvrir azanani asalaka nini et aye ko lobila nini lelo vraiment to mikempe ko solola nabino naye to yeba azali nani. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonne santé. Kimi ezali maman. Azali ma voyage banda ya mboka c'est bon. Merci beaucoup ceux qui vraiment écoutent se présenter na balandi na biso o bazola na biso bazotala biso bayeba tozana nani na plateau et azapinani et alinko salani. Moi je m'imagine pour te bayebi j'ai mettre Abdou le gourou du temple donc bayebi déjà grand maître Malicé mettre Abdou donc nazali ngangate nazape docteur Timi nazali métaphysique pour azali pour défendre contre les malades et qui nazali ko bina cette danse ya esprit c'est ça cette danse d'esprit cette danse ya milimo ya mama bibale mama oshimeli mama ya bibale mama ya kimia to simbana no wana po makamba ko kende mabela cette danse ya milimo et cette danse ya bibale ko yebisa biso cette danse ya milimo et cette danse ya bibale ili collection ils ont des soumission pleine crédibilité plein respect et pas ya milimo donc milimo ko wana tulisaka bafanda kana mai donc maman oshimeli azali mama ya seti bibale nakata libomona azana seti bibale collaborateur na oya sunga ba oyo so ba problème c'est ça on ne oublie pas ça bon mot maman na ngai balobi cette étoile lelo et baby yopo yoki balobi 7 milimo oyezalaka na libomu ya mama ya bibale aya toloba nini maître mo lobi pourquoi kaka yo pona milimo ya bibale c'est que
bato nyonso amelaka mai te soki lelo moto azolamba mai eza te akolamba ndene osenga kaka osenga mai ntango mai ekoya ntango bakolamba biloko ekobela ntango moto akoliangwa motema ndenge osali ekosepela ti nga mpe naponananga moto te naponananga mopepe te naponanaka mai parce que mai eza source ntango nzambe asala mokili ntango asala likolo ya kosala mabele apres mabele asalaka mai na bibale sambo na 4 c'est ça. Likambo lelo eza likambo vraiment lelo eza likambo tomekana kosolola tomekana kobeta lisolo lelo oyo tozomona maître na cette étoile na ye ya bamama libale mekana koexplike biso yambo ya cette étoile ya libale na ye azalaki nani? Non, azalaka moto azalaka être aimé na mokili oyo mais ti lelo ozalaka être aimé? Oui, nga naza être aimé yo tuninga sikoyo mpona collaborateur na nga ti mama ya mibale ozalaka liboso nani? nazalaka na liboso non nga nauta na nga na catholique. Moi j'ai grandi à catholique né à catholique nauta na petit séminaire na nga na sango ntango esimbaka te ntango bamere nde bakufa nde esalaka te nga abdula kota na makambo mosusu na makambo mpe nakendaki koluka mpona yebana nasala mama mosusu mabe nde nayo tombe na vrai puli mpe oyo babomaka bato te batekaka bato te le septi na nga naza nango esacrifiaka moto te ebomaka moto te edefendaka contre le mal kombo ya temple na ngai ezali tabernacle pour défendre contre les mal 00 bar 1 bar 8 ezali libération. Pourquoi lelo yo ndimi opesa kombo ya temple na yo tabernacle? Non, eza kombo ya nga te napesi yango ezali nde bamama libale mama ya bibale oyo abotisaka oyo apesaka kimia na vie nde apesaki nga kombo ya santo nanga eza tabernacle ezali koba nini motu nyonso akotana kaka tabernacle baza na tante ya kosengema kena koboma bato te ebiki ebili bakosaka biso tro lelo tomona bato ebele okende pambanga asali eloko moko boye aye osenganga pe peut-être nga nayeba na yo nasengi yo mwana na bolingo wana yo opesinga mwana mais mwana wana aza na ye mwana ya mabe mwana moko ya perte mwana moko oyo abanda komelisanga chaque jour et en plus esuki wana te na nsima ya kopesanga mwana wana ozozela soki apusani mpo ozwa ye lisusu mpo awuti na ye ka epa na yo? Non, est ce que esprit akosala mo ye moko nano esprit mpo azala esprit nzambe akelaka esprit akela moto te soki lelo omoni ke maître moto aye epai ya maître apesi mabota apesi vie eza te lokola ki bapesaka mwana botaka na monde epeso te parce que nzoto ya mwana mwasi babalusa ngo sens reverse kata soki lelo baspermatozoïde ezokota mwana mwasi jamais ovine ekokokanga zemi parce que poko etawi eza diabolique parce que vu ke biso ezaka métaphysique tokosalaka nini tokotana na kati ya voie astrale nde tokoki kosala autorisation tokoki kosenga autorisation na kati ya parquet général oyo ya baesprit parce que monde eza lokola nde lofandaka bongo ntango tokosala bongo apres aba tokozwa base ya mwana mwasi nde babalusango biso tokosala tokozongisango ndenge nzambe akelaka yo ozomona ngo eloko oyo demo apotaka na nzoto ya mwasi mpe abota te eza par rapport babalusaka matrice na ye parce que nga teke naza métaphysique na kosali nakotaka na kati ya spiritualité na kati ya corps ne mpe nasali sans reverse nazongisi ndenge papa na mama na bote parce que espoir akosala moto te. Merci na sepeli parce que le bino pe na monde bino reconnaître nzambe bon abunda nazana na sananga yo ndongo ozana na sala yo ilisi faire ye moko tanga asengaka nzambe pesaka makasi na bibisa bana adam amaza biso te te nzambe alobaka sabana peso makasi mais okokoboma molimo te okobomaka ame est ce que asenga pouvoir epai ya baniama to epai ya yema de tout ça et de miséricorde. Merci tochina na entre parenthèses to mika kokota na mama na likambo na biso elelo moi to yeto beta na solo boni musala et musala ezo ki boni meka na expliquer biso balandi o bazolanda biso lelo soki moto penza azana posa amona maître asala ni non moto azana posa komona ngana no ezana ba règlement nango otopesaka bato ozolanda musala eza posé règlement nanga ya makambo nanga onde akoki kobenga ngande nde akozwa ba règlement nanga ya makambo nanga temple za kananda. Non, santo nanga eza na ma campagne pe na Congo central parce que munge mona matadi nga za na Congo central grand général ya temple bernacle eza na Congo central place fumulo la mbengo atika makambo biso to ba descendant yo za descendant même oui parce que moi j'ai grandi à Matadi naza descendant na parce que yemo ko parce que Matadi nayoki eloko moko se rappele ngai na likambo moko tomikana kofola entre parenthèse na biso balobi cette étoile tobeta na lisolo ya songi mpo yango nde makambo na ngai babi songi eza makambo na ngai tomikana kosolola lelo oyo tozoyoka bato bazobeta lisolo ya simplice
bazobeta lisolo ya maître Simplice balobi maître Simplice aza vraiment likolo lelo ozoyebisa biso ke yo nde oza descendant ya maître Mengomeng mais quand même kopesa biso différence wana yo na Simplice nani nde makambo nani nde ya moninga yoka eloko na webisa yo le très important ezali Simplice maître Simplice aza maître mais na makambo akota makambo okuta akufa na makambo akota te ba o bayebi le gros de temple bayebi le gros de temple quand on dit le gros de temple le puissant on va ça puissant ni bale so yazo beli la moto nga so na zabi so ata so moto ngeza makasi na beli ni kama mpepete ngo yana mai moto yokufa te sika comparer nete mai na moto ekoganika na mai do asa maître na makambo ngona yebi parce que na likane na émission moko ozolanda ngane na pese monopole le poza soka pose boba da poto wabenga batu soka ndimite wakini na site moko na sanga ya voisin na manta ngobeza te batala no to sana ba yebisa ngai soki aboyi ngala sangisa bino ya okoka kutute ata so boche awa ko bata dile mchilundi atso ko bata ba ai le gulu le ako bate merci na maladi na biso nyonso bana nyonso ya poto bino boyebi ya babi ya monde makambo na biso ya monde makambo soki tozoloba boye poto linaka bino pe moi mingi balobi Isaac Baloteli R9 mwana bunde sa tongo babinef ya solo kwa beta kabali bien zala na yo to beta solo lelo oyo tozomona lelo oyo to me kompena na kotangela yo tozana bingo tozana Yalous akenda sango yo yebi yozana matete yazana lenga balobi Yalous lelo soki tozu maître tu na kati na bango wana mais quand on compare cette différence où ils entre yo Yalous on peut se de différence na yo na elingwe on peut se différence na yo na mort bon elo mona oloba les très important ezali moni makambo kokota na mozindo depo eza charge ozolanda bato nyonso ozotangela bakombola paka elingi nde na yebi o ndena ko boya banali mutu na choboya ete parce que sona myo boya na kufi parce que tango banda mystère nga buna existate ozolanda bato basali la réputation elingi ezandi bana ne oya simana ozolanda ba also tengeli bango tengeli nga bango bazali ba impara ba niveau na pour ngana za mona sori echo mo olanda papa na ngasa ki grand maître spirituel ozolanda tango ya bana ko système biso tozoza na président bango basala ba te na reine sauf des villes musuku tangina mala komwa musuku na yoga anguti na histoire ya pama reste ba grand maître basati bobo wala tabashimi wala tabashimi ya kolemba lemba po acha chokoti kasi na yeba ya partie ya matadi tukutsa ina matadi nazoboya ete lomoni minicho nazoboya ete soki alandaka bino na chaîne na bino ndenga zana bige uguru mettre abdul ozolanda yeye ndenga zawana na matadi na kutse na match ya vita contre nani ilima ya matadi ozolanda na match zo sina ya 17 45 match bakata match ozolanda nana kota na hata bali nana kota na hata bali o joueur na biso o chana zambrota je pense que o bana poto bakina ba poto bayibi histoire matadi ozolanda tiba kota zambrota asali makambala moko mpepe chimbo kizosi na mobizo kota akokate yoka ngana soki ozoboya ye ngana boya lelo oyo azametre te mort azametre te mort aza nakobenga azama landa ya ba maître commissionnaire de sava yoka commissionnaire de sava mun ndako na redini omona te bakoko bakatu belebele bazana ndako oyo bazana kasi bango nde ba grand maître nde basala ka ekasi yesu ke musala ezali akiko partir ko pesa $100,000 na $100,000 ya ko pesa bana misala ne wala ba $5,000 akofandisa bango basala makambo yimo omaki na liboso botike ebo aza poison na chana verre ye pacha na verre mutamela nana akufa ya akufa ukoma ndima kai ndita ko ngona biso apesa privilege na bango parce que bango bakotana na politique ozolanda so biso zala bana miki ozolanda ngam to kotina makambo wana mingi est-ce que mort mosa ga gamati pona biso kanite pona to kedali mondialité aza mete tena zo bisa yo pona ni ya bomba ka ba fie ba jouer
Ozolanda, est-ce que grand maître a beaucoup ma vie à mon na yende ko na yemu de ko ngande na ko ma vie à mon parce que mo ko la suka nzamba ko samisa nga ko na ngapo na ko mi vie ande ko na yo comment ba ta na vini mo yo on a le bilelo o ceux qui te le dit tout le monde la charge au tout pesaka peut-être na mort on est ba charge ba match na biso to ya na moto pesa mettre abdou non le bibo ya ceux ba chepa kila ba on a sala non ko sala fina oh o wazi ya sala kama kambo tena zo ibisa yo on est ndeka na na biba to pesa example mo ko ba ndato banda ko beta ba football ya zanga ko ndo kata mu yati na tuno non le mpondo kina mu yati est-ce que nga abita na travailler match ya nani match oyo mazika beta na vita na stade na tata Rafael yo travailler ba yo kana na ibisa non ngana saka ko tata ngo fo so tu général tango fo ya mwana musenza Olanda ona zizo za histoire vous ngana na boya tena ba internet na ko sala ba polémique lokula no ba kina na chaba news mo information mo zana ngo vrete na pesa ka bandi ko bayo ka ngono na ba ungana yebe taka ba defeat zo ko de to pour mais en vutima ko ta bité to ko ba to na defeat futo sa ndeni futo ko ta ba vutima ça c'est bien tango ani ya mayaka ni boso bakrimogene bete mana so yebena bana bakota vutima na tango so so pemba kota na stade si batino so ba yebia ngoto histoire ba yebia ngoto so so pemba kota na stade na mbo wa kota na terre ba neutraliser maxime mais nazo yebisa bino ça anga na équation aux équations il y a des vestes 7 étoiles on vu na kangami donc vraiment équation mettre bleu mais que kutana ngana aussi ko d'après c'est que d'après na balandi ko bazomi kana ko landa biso to kozonga na ko ngula ola kisa bango nani ke ndina vandi boy nazana moto c'est ya mimi sambo ba benga kala na lingala ya solo sambo ni sambo ya mai mimi na kati de moni conseil na zo pesa batu nyonso basolanda biso spiritualité comme on est limité osolanda so talinga bifo comprendre na sana osolanda so talinga ko comprendre na sana parce que yobi mo comprendre nga ezate ale sikola to singa na bino batapoto boza ba influente ka kate soki mon mettre mo la kila télévision asalimo spectacle o mona ki aza mettre o mona ki aza mettre so bino so singa pena bino batapoto tango bino bolanda ka biso to pesa ka message biso to salisa buto zo sunga buto zo sala boy boye baka ba différence ya malamu ya mabe parce que bino moko na bande ko biso no sa mon ba on dit pas ko se salir biso ko ça na mettre mususu ko pesa sando la lobi na mwaka ngilo téléphone et communiquer a bloquer mon mususu ko ça na ko ta mususu izabe ba mususu ya poto pe basa wana te mususu mettre za no grand mettre oseli musala te on yoko demander ça la bo sala ko ça na ya ka sa ko ça ni parce que ça ko ça mais ceux qui ba kina ba pasteur na ba parce que so biya na dimi ya 50 000 ba 250 000 Holanda $10,000 à côté quand le plan pas pesa papa le bagage ni pour na mais pour na biso so tumengo singa ka pesa $1,000 tika ko ça biso ai loko na zebisa bili na zebisa ba poto ngana za grand maître spirituel na za mettre démonstration te na za mettre on za na courir za kondima o za na vacuum ya kondima Ozolanda tant to sala ka musala na biso so kibino wa poto ko na biso ba émission ni ya spiritualité boza ka ba différence botala ka nani ba ko sala na mutina suka nani ba ko sala na suka te yo tengi bino wa poto boza na poza musoza ko te ni maji te musoza ka na $200 pa Ozolanda te mususu bisana kilo te mususu ba pere ba ko so te mo ba yo ko pesa mettre $200 te mo ba piso facture sala bo comme o mettre ça et nazo mapena mbele wana sije nazo sije ya mona lebi nazo mona mpeli susi mamke et to komona mtu na poto yoza awa mais mtu wana aisio ki ana posa ya porte-monnaie magique comment ça la kaki porte-monnaie magique wana et c'est retrouvé pas mtu na poto kasi naza na agence neti ndena sema naza na agence na ko yana agence o to tinga ko duka poto est-ce que naza na ngozo mona na ko dala ko kusiba moto kasi ndio sababu tu sana agence sana na ko zoya na ko chama ka umona ngata ko tsama na so na cheka iloko na kati kekuna mina ngozo moko bien ça mutani kasi ko bima na kata saki na ye so ka ndimi le di commande a respecter ba norme nyose musala ndenge za a jusqu'à z akomo iloko na kata saki iko senga ina kilate na sala la science ya iko beaucoup conséquences na mwezi conséquences za par rapport à nini ndeti ngama makambo na sala ka soki yo mutoza mutema bile bango igorando pauvre Ozolanda les soko za mutema la pesa ka badimi l'église Olanda osunga ba orphelin ozala mutema mabete
yepe akomona ndenge malamu ozolanda mesoko oza ingrat olanda baisi basali ni bakobeta ofili kuba nzambe balingaka moto azala droitier ou azala droitier te yeba kuda kozala fini ozolanda mena na 7e mabe ototeka bato wana vinonga abdona ya bien te na yebi ba chapitre na sala onde pour comprendre ce que nzambe akosambisanga mulu kiyama nzambe akotunaka ngai yo oza etre mpo nifo obongaka moni obonga moto nzambe na sala ante bino mibale so lokola suka na kundwa jahannama eza lokola life mulu kiyama mokolo ya suka tokosuka wabisiko ata nazalaki grand-mère na bome bandeko nanga na sacrifice nga na bomaka te nga mosala na ngai ezali moto ana baproblème bana basi mibali bayaya bakoko soki yo oza na problème na oyo oyo ezali spiritualité epeza spiritualité soki kotiela na yango nga na kotia na épreuve ezaka na condition eza korespecte na bicommandement na ngai ntango korespecte bicommandement na ngai après il faut ozala malamu na vie poso oza malamu te siko ndenge nini sikoli kozala moto mosusu akozwa lelo azwi portemone magique wana esali nango mpe toyaka komona na batemps moko bomoni eloko yango ezobimisa lisusu mbongo kasi ezalaka par rapport ya bacondition na baconséquence oyo moko moto omilokelaki ozolanda par rapport au mosusu badroit oyo opesaki maître donc ezali kokoka te ozolanda maître alobaki déjà nebandelikaki nakokisa yango emeno sikoyo ebandaki déjà kobima ekati lisusu yoka kasi ntango bapesi moto portefeuille bayebi so mondo bapesi portefeuille après une semaine il faut soma biloko yango il faut soma biloko yango osala nini opesanga na sa na santo yo ntango moto oza soki ota sentiment ya mbongo yo ozala sentiment mbongo te kozwa yo sikoyo mondo akoka eloko yango oyo osanzalaka alenga maître te na mona mpona miroir bona osambela obloke yango ti oui aux autres seulement la femme parce que moi nous avons un bon bébé pour nous sommes comme un grand magicien à cause d'un bon bébé parce que t'as dit on a un esprit à la lumière à cause d'un bon bébé pour la boîte au sommet pour ça la bon sommet c'est que bien mettre en exemple pour que soit un côté non on a cause d'un bon mais école les que là té ma pour té na cause d'un bon mais bébé mingi parce que pour on a cause au sommet les nzamba pesa o yangai on a ça la kaka bongo ozolanda baprofete biso bajesus-christ de nazareth bazalaka na mbongo ebele te me bazalaki na saint expert makasi tibilo azala ekone soma bina benga bajesus-christ de nazareth bayaka mpe asotenaka bato bakana bango baza na bango so moto aza maladi ya mbaso omona mosi mo balinga to te aso mobali alingi olekebaka leloko na lilobi nango ata aprometaki akopesa te songa abiso na suka mai ya kokotia pamba pede kosuka makambo ozomona ngo makambo do baje ku dite makambo na zebisa yo yango nazo telema lelo kwa pasteur nde batika kokosa bandeko e balobi bino pena ba pasteur bokoma na bino baninga non ba pasteur nde ba sa ba mbolo na biso baso makambo kwa na biso bo pasteur neza na saint esprit wana na kamosini na chambre ba mbali alelo akoya na share te bino chimo buka pasteur ni pasteur asolo awa na monde azali te atika boye tika ba pasteur bato bito awa nani pasteur asolo azate ko fala ngamo ete pasteur asolo azate bazate kasi tango bandimba pesa pasteur bon pasteur azali akitoka na ndako ne kasi mundimi kuna tango sozo kufana azokemba likemba pasteur bino tuzomona lelo oyo kasi pasteur malonga azali te bino boye bana bango na biboye baya repana biso bon ba profitation basala ba miracle basala ya nzambe zati oh yo mona toi ta ba Jésus-Christ était tout ça sur la terre de l'époque de awa ta oise masumu ba passer comment le lomo de ya il fallait na ba chaussures de fois ala ta na ba dongi ta ka passer on ka ba dongi ba veste non yango te nzambe alobaki nanu yo mona nzambe koluka te ozala na bozwi ebele olanda koluka kozala bozwi ebele te luka nde ozala na pauvreté mais ozala makasi na spiritualité yaki bonzambe lelo siko ekoma spiritualité ezalaka te ekoma siko commerce yobi te ekizela ba commerce so lelo balobika mosa ba chaque jour na ntongo église ezaka soteka somona pasteur nde bakozonga na ba village bon tobenga na agence agence yana no toute l'agence oyo etindelaka na poto biloko bana poto kaka te neti nga nazosunga tini monde etindelaka kaka biso a biloko tomeka na omona agence eza agence ya biso eza agence spirituelle bozomona ngo awa kasi yango tozodoka tongo yango so mpo nozondima te neti nga mpenza boye nazaka nga mpenza moni moto atunanga yesu mpenza tombola maboko nazala bakota yo olingi siko nini nasalela yo namona mpenza agence wana namoni agence namoni biloko ekendaka kuna mpo so tokoti na agence fe tomona biloko
te agence wana ebili yo oza na miso mibale omona ngo ndenge kasi nazolakisa eloko nosalaka batransmission ti ositindaka ke DHL otindika mokona kati wana tomona monano tomona tokema komoko tomona na agence ayayayaya tomona agence mais osenga la longa avo agence yango yango te kasi on a le biche agence yango yango osimba nokoti ono mpona maître okomozala mposo boma ngai oni ngai sikoyo nde donc fo sikoyo botikelanga bon okofana nango eza problème te fosa makambo na yo fosa makambo na yo fosa makambo na yo ngosala nini yoka nga atezaka mingimingi pouvoir ya mibale balingi vraimen kabotala ezala te batiaki eloko na kati po mpena kaka botala filme vraiment nasali nini nakangi donc ntango nga nakangi nazosala invocation na ngai ezaka chassé non? Oui. Ok, ezali kaka chassé pendant les périodes difficiles la démonstration épreuve. Nazwi lisusu baki yakozonga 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 ila chasse to cheki mai yango chasse to cheki mai yango yango anasko siko très important yango anasko to solo lasiko toleka na koleta lisolo olobi na nga temple na yo ezalaka na ipene non na ma campagne campagne pardon maintenant Oui. tomoni agence eza na ndako na temple eza na ipene comment osalaki agence ezala na ndako temple ezala na ipene non batemple eza ebele nayebisaki yo oyo nalakisi eza babiloko ya paster basalaka mpe ntango nazoyi biso oyo bazwaka mambo mpo na biso olondima te oboyi bapaster trop ozoboyi bapaster oyo nyonso nasali kaka ondimi te siko zela nano toke malembe émotion
Émotion. Pasteur Mokoto, oh, Batinoso Bayebi, le monde entier, tout ça, pasteur Mabiso Alessa, oh, Mokile Yebi. Na Yebi na makambo te. Pour nous, on peut na Yebi na makambo te. Est-ce qu'on a Yebi makambo? Il y a ça pasteur solo. So fétiche na zana mwa zwana, oh, après ça la prophétisation. Ba nyonso ya lobana mokilo. Il ko ne sema mabunga. Aloba mokonza mboka kufa kala mingi te. Et ça matin. Père Dieu kufa beta. A go vivre yende président wa Msamboka oyebi te. Parce que ndio to ambition. Yango eza awa. Yango to ambition. Yango bwaka to yango lia. Non, kasi to mama bibale. Bibale za kana biloko noso na kati. Yango na lobi boy yako lia to yako bwaka. Non, eza biloko oyo uti sona ngana pesi biloko yona ndako. Na kesa ngoni ndako. Bokele na ngona ndako. Nani? Bokele na ngona promite. Bosa kama soupe pe oli. Boy, uti na chance. Yawe uti na chance na lia kayo moko. Donc les deux porter makambo ya ngona. Ona sali mutuma wa to sala ngwa to za te. Boyamba na bino ba maître na ebite sona na salon. Koza l'hypocrite te. Ah, c'est les matiques zala nanu wana bina sana bakanda ba pasteur ndebe misaka to bangolo li musu ngana sali en plein air. Ils ont chassé. Bon on a libumu na yo na chassé. Maintenant libumu kasi wana kasi babeta ba chaka loko pa mu shwart. Pour chez tu pesa ka bango te. So ngape na zo chasser na misu na binoti. Est-ce que mutaka ngali misu apo? Hein? Tozi mai na kopo na cheti. Na kangi na cheti. Na zibaki na boki na kati. Bagi ngomona ni peta? Eza na kati kuna. Poso na mission bango bakufa. Oh, oui. Baki ndia protection. Ela. Yango na lobi bana poto botika. Bibengela mettre mususu. Mettre abdu azo bikisa batu. Mettre abdu azo pesa mutu nyonso o azana ba problème o ezali spiritualité. Mettre abdu azo presse ko ya ko pesa ndo makambo. Oya kondimela milimo na ngai na ba condition na ngai mabete les 10 commandements des ancêtres ndi bango ba koza solution na oyo ezali ba problème na bango donc oya ko respecter les gourous du temple autrement ou abaja ndi to bakachi obtenir la chance qui me désire mais toute mes volontés je t'invoque maître Jésus-Christ de Nazareth le maître suprême manifeste ta puissance mais quand je suis mérite d'attendre présence miracle barrière soki kala kotimba bango na jati mo mfuzo lisungi. Merci maître Abdoul, on a vraiment tout comme tu vas chiter, tout comme vraiment quelqu'un de vraiment dans le biseau. Voilà. Maître Abdoul, on peut ça, on a baladé, on va la maison, on a téléphone et ça l'a bien vraiment ma case. Numéro de téléphone on a plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 plus 243 89 71 42 027 eza numéro na ngai ya WhatsApp 24h sur 24h kanga makate nazali na guide de science on appelle ça comme lumière ya mabala ya libota surtout ba jeune fille ba grande sœur ba linga ba bitana mbali o ba fongomela ka bango o pe efula ka bino pe mettre abula za pe pesa bino poudre magique so sokole onka makambo bala moko yo mutu na problème mukanda so yo mutu zana problème ya yo ozana maladie mo abokela yo mutu oluta ka ba fauche couche na ba mutu oluta ka ba doto ba marine no nyonso yo sala kana mukili o ekenda ka malamu te Abdoul azali ko lekisa bino na kati ya jugement ezali lokola partie générale soki ozana ba problème ko ba kanga yo ya bondoki ya sorcellerie parce que ngana kanga bandoki nga Abdoul na kanga bandoki demo azali esclave pananga ozolanda donc nde nazabo mutu nyonso o azana problème soki bo contact tenga na numéro na ngazali plus 243 89 71 42 027 pour la solution na bino. Alors le très important bino bandeko bino bolanda biso les très important ezali bolanda mettre pour na spectacle te bote la sagesse na façon mutu azali ko sala na makambo nde ko mona makambo bino kine liboso les gourous du temple ayoko boya badute les très important ezali ba mettre na kishasa basala na bango te à part papa inyo mutu nyonso na kishasa koma wala kala ba émission parce que ayeba ko vivre na ndako na ye alenga les gourous du temple avant ngana le kana ba chine na le kana ba sala ba émission bo na sala jamais na bandi initiation 2004 tindelo na comme na 2019 alors le très important na oyo nyonso asala ba problème ya kindo ya sorcellerie les gourous du temple banga na minde ki mona mukena ngate
boya epa na bokozwa lisumi na mokolo moko na mokolo moko bokozwa na ba pasteur so bosala posa bosala ka makambo na sale na kopesa bino yango na bino na basango na bino nyonso kaka bakino so baza ba pratique monde ya spiritualité ya milimo ya monde ya milimo ya malamu monde ya milimo ya mabete chemin ya malamu oyo mokolo suka peso na selo bolamu pe mutame pas ko reconnaître yango boya bokozwa solution na yebike makambo so sema liboso vraiment aïe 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 merci na balandino so bozala ki wana pona kotala biso pona kolanda biso vraiment quand de ce point les bandes qui tozala kabana misala na bino bino ba boss na biso botinda biso vraiment ilo zala ki na mettre abul boy ki ndenge to beti solo na kanté mettre abul sala ngata transfert c'est un transfert bon mongo kambisi nde bimbu bon balandi biso wana vraiment vas-y kambisi ke mutu nyonso kasi mutu nyonso akoma kosala kaka nde démonstration ya mbongo allez biso ko ke to sa pe ba démonstration ni mettre ça $10 est-ce que $10 ba ko bimisa mona mnoka bon même tout ça bimisa $20 et ça il m'a gâté to zo ki ne suna biloko ba pasteur ba sala o ba ko kate. Merci beaucoup, merci vraiment. Na bato nyonso o bozala ki wana permanent pour na kotala biso tolobi bu continuer ko consommer site na bino et zakaka moko ndenge te bisaki bino ke biso nde bango penza te site moko botala rango moi trop à mon boss à moi de Bruno babi papa zala na yo po biso ba biso to dondo na biso tozana bino tinati bala ya sima tokutani check.